Eye bana ya Congo Central, bana ya Mvuzi, bana ya Matadi, bana ya Nzanza, bana boma pade, ba mpangi na munu ya ba fleuve. Bona oyetali bunkete vimpi. Ba nzoto na bino ko li a pe ko vanda na kimia ya Angela ya Fondation Mama Umba. Mama bio spécialiste en agro alimentaire. Ngai nazali Mama Umba, ngai Mama Bibi ne. Batumi baibe linga na Mama Umba po tuzali na Fondation Mama Umba. Na kati ya Fondation Mama Umba tuzali na branche misato. Tuzali na agriculture, esthétique, tuzali na bilanga agriculture, pe tuzali na transformation. Yaya oyoki epai na biso ba solution ezali pona oyo etali kolia na bino. Ozali na oyo etali kobongisa libumu na yo kolia naturel ba jus naturel à base de fruits oyo etikali kokota ata ingrédient moko te ezali bio. Toute forme de fruits tobongo na kayamoji la transformation ya jus nde eza makasi na kati ya Fondation Mama Umba. On attend autre zali na baoba, zali pe na manga sende. Po to talaka par rapport ya fruit, ce qui tant on a fruit zali to talaka production na yango. Ce qui fruit zali te en tout cas to zoka te poussière wana to tana mai to ko sa baninga te so sa wa ko to ko so sa na fruit penza po to talaka 100% bio. Période na ngonde nge fruit zo bimela nde to ko sa la jiwa. Ce qui to comme la participation ya fruit to lui fruit mo so zende wana ka nde nza matinde na fruit na e. Bona batata bokolela kalela kapona mokongo pasi solution ya hémorroïde na yope mokongo ezwami kutu hémorroïde bawande bavi chance la ratanga wis moya makasi ya bien makasi tanga wis wana to sala kango ko tsanga ngo ba produit bien na kati bona kobika na maladie ya prostate Fondation Mama Umba a bosani binote wangila moto za na ngwa za traitement ya makasi wangila to sala ngwa na aza traitement ya prostate ya varin eza déjà préparé ndengeza wana donc yo ozwa kaka o banzi kolia ya na mokongo neta de sache aza na problème te soki akuti eloko mabe ya libuma akuti salite nde akolekisa libuma ezali tangawisi wana tosalaka yango tokotisaka yango baproduit bien na kati nde yango esungaka na njini kosukosu mwa bapanzi so eza pe pasi motu mpasi fièvre nde tangawisi wana tobenga yango pepane. Ils ont la feuille de menthe, ils ont la feuille de laurier na kati, ils ont la coulée de chauffe na kati, ils ont la boule au couteau, ils ont la 2000 francs. Pour le pot, on a 2 kilos. 2 kilos, on a déjà 25 000 francs. Ils ont la rassurée à Pambaté. Ils ont la blé, ils ont la blé, ils ont la roba na kati. Pour l'avantage, ils ont la blé, ils ont la traitement. Ils ont la traitement et attention. Ceux qui m'ont amélié, on a dégraissé. Donc ceux qui m'ont amélié, on a ressenti palpite. On a palpite, on a senti qu'il y a insomnie, on a raté, on a senti qu'il y a la lipongi. Tout ça, on a rappelé citron. Citron, on a tout le temps de casser un robot. On a rappelé bio. Donc on a rappelé citron, on a fait un traitement à ma casse. Traitement, on a fait un traitement à la rata, on a fait un souba, il faut kata kata. Avant de dire à prostate, on a graisse de cœur. Le cancer, oui, c'est la gâteau, monsieur bandit à partir des seins, oui, c'est la gâteau, c'est ma belle. Donc, avoir arrêté déjà mon sister, on a surtout consommé citron, on a arrêté mon sister, on a un cancer, on a évolué sous soute. À cause de ma soupe, il y a un mouvement normal, ma soupe, elle est la propre. Pour la soupe, il y a un problème, il y a prostate pété, il y a cœur, il y a graisse de cœur, il y a un peu à côté de graisse. To Zomina Alveni Nimipene, numéro 32 bis, quartier Palace, na commune Yamatat. Bon, ako zwa biso na mokuse, benga biso na plus 243, 89, 86, 11, 189.